Ya is chature, ya is na ye awa koluka ya Jojo Mandiki Mapata, napesa ye rapport aza te. Nazobenga noko Laurent Sokoko na Ngola, napesa barapport ya leki na mobali, mwasi oyo ya senta, oyo ya tia soki mokumba, soki zemi, soki rondo na langage ya bayanke, na mama na nga te, na mama oyo aboti biso te, ya komanquer respect. Pwani ekomaka so moto ana zemi, so likambo keka asali ye mabe, ya botika ye, ya nde zemi moto ematisa ye motema moto moto ndenge wana. Zemi esalaka bato boyaya ome non, yango zemi yango ezotinda ye ta manquer président de la République, zemi yango etindaka ye te amanquer bakonzi ya mboka, zemi yango etindaka ye te kende obeta général Mbata, eya kotindeka komanquer nga mama na nga oyo abotanga, oyo asumbanga na mokili. Loba na ye, soki nakutaki ye na ngai, nafwandela ye na ngai, nandifula ye na ngai, nafina ye bonga. Benga Madongolela siko na telefone, to ndeko na ye Pelagi Masambe Nganda Ngilima, to Ladi Schengen, beya kofina ngai na kingo, babomanga lokola bana mapasa. Ya koloba na ngai bongo te, ya Shatir, koloba na ngai ndenge wana te. Nabenga mama Amida, nabenga ye Amida Shatir, nabenga ye Amida. Problème eza te. Bisous, bye. Kapkamba, kapkamba. Mokili ekoti matata, mokili ekoti matata, donc presse ekoti matata. Balobi 2019 mambo sika, ayeba émission sika, cameraman ya sika, bachroniqueur ya sika, c'est-à-dire Remi Wenge toujours en forme 2019. Site oyo ezali site bisika bokozwa bainformation vrai, esika oyo tolekaka mpona kokosela bato makambo te. Eza site oyo tolekaka mpo bozwa bainformation vrai oyo biso tozala nango. Eza site ya sika, kombo nango Kin ya bana Kin. Baémission ya sika, balobi émission oyo eye na makambo nango, na baémission lokola baartiste en action, suka koyemba, comédie aka. Émission na bino yango oyo, tokoyamba bacomédien, bamusicien, donc nulle part ailleurs. Kini ya bana Kini, abonnez-vous massivement. C'est votre émission Artiste en action. Tobanda kokitela basiège ya barépétition na bino mpona kosolola na bino. On s'abonner massivement okozwa bainformation kitoko ya chaîne na biso YouTube Kin ya bana Kin. Oza mposa oleka na émission, oza mposa bayamba yo, donc kohésiter te, benga banimero eza wana, opréparé, parce que makambo donc ebandi. Restez toujours branché. Kini ya bana Kini, abonnez-vous massivement. Cette émission Artiste en action.